Voilà, bonjour et bonsoir et bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci de liker et surtout merci de partager. Merci de vous abonner encore. Abonnez-vous massivement et partagez notre vidéo. Kobosana pe te kolike, kobosana te ya kosabonner. Merci mingi na mama Zozo na Inde, Sam Cook le nécessaire. Merci à mama Elimbivi, merci na bato tout balingaka biso, basoutenaka biso. En tout cas, merci na bino to s'abonner, hein, ebele ebele, to partager vidéo, to liker, to commenter. Merci na bato tout oyo baza kotala film na biso na chaîne na biso ya kitoko, Les Abakouk de SB, meilleur film na oyo na titre, eza titre nango eza film ya kitoko makasi na titre na biso ya kitoko na kombo ya Conscience du mal. En tout cas, film wana eteya biso, édifier biso. Mutu na mutu azotala film azwa part na ye, parce que ouh, film wana soki eteyi bafille oyo balongolaka bazemi te. Après film wana, hein, après film wana ngai na kobetela bino lisolo moko boye, mais naa na besoin film esila. Je crois que je vais témoigner. Non, nasala témoignage wana vie na nga te, mais après film wana nakovanda fona nakisa mpenza elongi, nasalela bino témoignage après fin ya film wana, parce que eza bato ebele baza victime ya biloko wana, eza bato ebele bavivre makambo wana, baza ebele na ndenge akosangana te oyo bavivre makambo wana. Après suite ya film oyo, je crois nakoya kotémoigner. Bandeko, totala film, partage film, like, commenter, aimer yango, benga bandeko, benga bavoisin, bavoisine, bakota batala vraiment. Et puis kobosana te ya kosabonner. Voilà, cher ami oyo bozotala biso partout na monde, boza ebele oyo bozolanda video na nga. Nayebisi bino, nalobi Mams apekisi biso kaka kofinga. Sila apekisaka biso makambo mosusu te. Na micro asila abelelaka, alobi naboyi mafinga. Soki bomoni nga Bolokoko na ye na fingi, c'est là que boye botelemeli nga. Mais so bomoni nga na fingi te, moto atelemela nga te, parce que eloko osila abelelaka biso na micro eza mafinga. À part mafinga, asila abelela biso eloko mosusu te. Eloko avanda alobaki, il faut na interdire bano balobelaka nga batika kofinga bato na nkombo na nga, parce que ça fait pas du bien. Yango eza eloko mpe tili oyo tozosala, toobéir na oyo Mams alobaki. Nga nazwi décision, nalobi bino bato oyo bozokomelaka biso ke beta kara, nga na kobeta makambo mosusu kara te, parce que eza teke ata tomoni mabe, il faut tomela. Parce que naobeta kara te, nakobeta kara te, il faut toya koloba, parce que ere tomoni mabe, tovandaka kimia, parce que toza besoin tobeta bato kara. Non, moto soki alinga fulama na nkombo asila, aya tofula ye, tokosepelise, mais na mafinga te. Tokoloba ndenge makambo eza important. Bandeko na ngai, eza na video moko batindelanga yango depuis il y a 3 jours ou 4 jours boye passé. Vu que ngai nabaki na ya sikoyo te, parce que il fallait na s'occuper na makambo moko boye, fallait nasilisa makambo wana mpona ya nalandi video wana. Natali chaîne eleki na deux chaînes, bolandanga bien, deux chaînes. Nakopesa bakombo ya chaîne na bango te. Chaîne ya liboso, namoni yango normal, parce que eza chaîne oyo bafingaka Sila tout le jour. Namoni kutu na bavideo bafingi pasteur Dose Unique. J'ai vu beaucoup de vidéos na chaîne wana bafingaka Sila wana. Nakolobela yango te, naokipa yango te. Deuxième chaîne, bokomonana te, mwana mwasi oyo Diane, nazalaka na problème na ye te, toza mpe na likambo na ye te, nayebi mpe ye te, natala ye kaka na télévision. Mais ce qui m'a choqué, komona ke Diane atiki na chaîne na ye balekisa mafinga ya kotraiter Sila, ke Sila azala ndumba, Sila azali fille ya boîte, Sila aza mwasi ya whisky. Cher ami, naza très touché. En tout cas, naza vraiment touché na ndenge akosakana te. Esali nga pasi makasi. Moi, je peux créer peut-être chaîne na nga, nazofinga motu moko boye. Oui, naza comédien te, naza actrice te, mais eza différent komona ke actrice moko acréer chaîne, mais atiki bafinga oyo azali grand tiers na ye na mosala. Yaya na ye, ndeko na ye, bon, tokende tolongoli noki yaya, parce que le po ba, ba star na ba te ba, ba, ba comédien na biso bazalaka na respect envers mikolo te. Bon, tolongoli ki yaya wana, totie kaka moninga na ye comédien oyo basalaka na ye mosala moko, azotika bafinga ye, batraite de lâche, ya kozala ndumba, fille ya whisky, fille ya boîte de nuit. Après bino bokoya koyebisa nga ke Bolokoko kolobela makambo oyo te, boza sire nga mpe na ovanda kimia na koloba te te, nakoloba. Tiela nga j'aime bao baza d'accord na nga, tia j'aime. En tout cas nayebi te, loba ke ah nayebi te, lobaka nde bakomisa sila yango mutu mabe, bakomisa sila yango ndoki diabolose, parce que nga nayebi ke Sila bisalu moko mams na biso na fille oyo Diane, je ne crois pas que bana problème, je ne crois pas. Photo moko ecirculaka boye, Sila alata elamba liputa na Sherika alataka polo excusez bo excusez nga eh klima yango fo bakanga ebandaka kocircule boye, circula bafo bato batiaka yango mpe ya Sherika na Sila ezalaka na libala ya mwana mwasi oyo Diane. Photo wana ezalaka na libala ya fille oyo Diane. Mais na kokamwa lelo lokola ndeko na biso mwasi akomi na ye famille, famille nini, famille, famille libota, elle se permet ya kotika na kati ya chaîne na ye bafinga Sila, batraite Sila de lâche, ya ndumba, ya fille ya whisky, fille ya boîte. Bandeko na ngai, naoki pasi, naoki mpenza pasi na ndenge akosakana te. Je me suis posé beaucoup de questions, beaucoup, quand je dis beaucoup, beaucoup, naluki na mituni bakezo, qu'est-ce qui se passe avant moto abanda makambo oyo? Napesi ye mbote que je sali, bo je sali Caroline, Caroline Ikwa, moto abandaka makambo oyo, chaîne na ye mpe ere engageaka kaka garçon oyo, je pense, je ne vais pas citer son nom parce que ngai alinga ofula bango na bamission na nga te. Ere engageaki bato ya sécurité oyo ya Bellevue na chaîne ya Caroline, omona banda ofinga Sila, mais toya totelemela yango. Un jour nake na salon Sila, tozalaka na ya na Theresia, Caroline alobi ah dodo sikoyo nayebi te, dodo nango ofinga nga kaka mpona makambo ngai abi te, na explikaka na bi non non, ngai naza Bolokoko, naza star, naza journal, naza journaliste en fait, naza comédien te, naza actrice te, na jouara te. Mais yo oyebi mpasi ya théâtre, yo oyebi douleur ya théâtre, tu ne peux pas permettre na mutu moko boye. Naloba na ye, naobi yo oyebi mpasi ya théâtre, oyebi comment théâtre esepasaka, mais comment okotika mutu abanda kofinga Sila na kati ya chaîne na yo? Tu crois que même air Sila ye moko azotala ata boani na problème te, akose poser baquestion nini? Allez-y comprendre. Et puis namonaki ndeko na biso Caroline Ikwa, vu qu'akoma na baaffaire na ebele, andima chaîne na ye ekufa, andima mpenza chaîne na ye ekufa. Naye kocomprendre que toza famille, ndeko ayokaki. Mais lelo ere nazomona chaîne ya Diane ezoyamba bato mpo baya kofinga Sila, nakodedie bino yango te parce que bokotele bavi te. Mais ere nazomona chaîne na ye, bato bazoya kofinga butu moi, kofinga Sila ntina niveau kotraite Sila, komona na Sila boye kaka na foto ya pamba, nayebi nga Nzambe, nga nayebi te. Bon, totala nao différence yango. Diane yango mpe aza ya poto, Diane yango yeyo, totali Diane yango, totali na Sila, nani oyo azopesa image ya moto akwiti, ya fille ya boîte, ya fille oyo amelaka whisky, ya fille oyo alalaka na boîte tous les jours? Nani azopesa image wana? S'il vous plaît, nafingi te, naoloba na bino kaka, mutu nini oyo azopesa image wana entre Diane na Sila? Nayebi te, bobulaki bofingi Sila na émission yango, mais orke bofingi ne madame na bino, moto azofuta bino. Mpo so tozwi Diane, totelemisi ye na Sila, nayebi te ata na kikanada yango, soki États-Unis yango. So moto atali kaka Diane, bo atali Sila, mais Sila obima kaka, nayebi te, Sila na kikini, Diane na ke Canada, mais Sila azoleki kaka, azodepasse ye. Osali chaine na yo, mais okomi na yo kokotisa eh, kozwa biloko lokola okomi famille libota, okomi kotika bato bafinga Sila parce que oponi Bellevue lokola Bellevue, parce que toloba vérité, eh, ngai nakoka kokosa te. Lokola Bellevue, botielanga ba j'aime s'il vous plaît. Lokola Bellevue azokotisaka bafilme na ye, mwa bafilme na yo te, mais mwa banini baextrait na yo kuna, ndenge ozali kuna, azokotisaka yango na bafilme na ye. C'est là que tu te permets ya kotika na kati ya chaîne na yo, babanda kofinga Sila, batraite Sila fille ya whisky, fille ya boye, fille ya boye. En tout cas, nayebi te, bino moko bato bozotala, soki biso tolobi o Bolokoko bozoloba mpo na nini bobeta kara makambo ya boye, nga Bolokoko nakovanda nabeta kara? Non, nakobeta kara te, parce que heure bazoya kotraite Sila fille ya kwiti, Sila aza fille ya kwiti te. Soki tozwi Diane na Sila, totelemisi bango boye, nani oyo bakotraite fille ya kwiti? Nani oyo bakotraite mwasi ya boîte de nuit? Po komona Diane ata na libala na ye boye, azaka omoni kaka so otali ye kaka boye, obi te oyo ka fille ya boîte de nuit ya solo. Mama lokola Sila, responsable lokola Sila, moto aza na bacontrat ebele, me bino bovandi na baplateau na bino mpo na kofinga ye aza fille ya kwiti, mpo na koloba na ye aza boye. Est ce que c'est normal ça, cher ami? Est ce que c'est normal? Grande dame lokola Sila, moto azofréquente ba, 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 ba ex première dame, moto azofréquente bato ya minene, baministre ya ndenge na ndenge, me bato boye bovandi na plateau mpo na kotraite ye fille ya boîte de nuit. Déjà heure ozotraite motu fille ya boîte de nuit, c'est-à-dire que motu wana aza ndumba. Bato bayebi Sila, Sila ebima même mpa na butu. Boye kofinga Sila makambo ndire boyebaka te, bozalaka na connaissance ya makambo ya Sila yango te, mais vu que bozalaka presse ya koloba yango, bomoni boyaka kofingika makambo ya lokuta. Soki oza na besoin bafingela yo mutu, créer chaîne oyo eza en dehors ya kombo na yo ya artiste comédien. Sala chaîne moko oyebi ke chaîne oyo eza yanga, me mokili eyebi te. Lokola nakomi famille libota, na engage bajournaliste ya famille libota, mpo famille libota kutu baza bajournaliste te, basécurité ya Bellevue. Na engage bato ya sécurité ya Bellevue, na engage bango baye babanda ofingela nga Sila, parce que en logique de choses, cher ami, je vous dis, photo bomoni ecirculaka wana ya Sherika na Sila na salle de fête, Sila alataki elemba liputa, photo wana ezalaka na mariage ya Diane. Me ye yango soki azalaka mutu mabe, mpo nazondima te, nandimi te. Lobaka akende, nalobaki na ebandeli, bokomisa Sila la diablesse, bokomisa Sila motema mabe, jalouse ya tout le monde. Yango peut-être bokoya bokoyesa biso ke osila ndenge avandi boye, asali kutu boye, osila yo na Sila boyokanaka te, parce que yo Diane epa Sila oza leki. Sila koko ozala na rancune na yo te, parce que osali ye ndeti nini mpo obali libala Sila azala. Nayebi te, bino bolingaka nde bovoyage boye, boke bapoto yango lokola Sila akomaka bafilme, mpo banda bokenda poto yango nano oya Kinshasa te, mais lokola Sila akomaka bafilme, peut-être obengaka Sila en privé, osengaka ye atielako mwa baimage ndambu to ndenge nini. Nazomituna baquestion wana. Ozalaka na besoin mamisanga atiaka mwa baimage ndambo, alekiselaka yo ndenge Bellevue aza kosala yango bongo to ndenge nini? Parce que moi je demande, yaka nani koyebisa biso, eh? Po omoni tozala clair, eh? Tozala bahypocrite te, parce que nga natuni yo, Diane na Sila boweleli nini? Moi je ne crois pas, nandimi te lelo ti lobi ke Diane yo na Sila boa na problème. Nandimi te. Lokola bokoma kolata sentiment, bokoma bato ya sentiment, olali olamuki sentiment eleki yo. Lokola Bellevue azokotisa yo bafilme, obi te lokola nakomi famille libota, cible na ngai ekomi Sila. Non, boya kofinga mutu oyo boza na rancune, yaka kodemare mutu oyo boani na problème. Therese soki ayaka kodemare Bellevue non pas finga ye te, ayaka kaka kosala critique oyo eza normal. C'est parce que Bellevue atinda bato na ye bafinga Theresia, bafinga meme bana oyo Theresia aboti. C'est tout à fait normal moto aya tomboka. Mais sikoyo Diane, yebisa biso eloko nini Sila asali yo. Yaka na koexplike biso ya qu'est-ce qui se passe entre yo na Sila. Po ondima bafinga Sila, fille ya whisky, fille ya boîte de nuit, fille alalaka na boîte de nuit. Boni bozofinga Sila ba identité na bino boye. Botiela nga j'aime s'il vous plaît. Boni boni bozofinga Sila ba identité na bino. Bino banda kinya bato bayeba bino ba fille ya boîte, ba fille ya whisky, bato bayeba yeba bayeba obimela biso na image ya Cindy Lekier. Mozala Cindy te. Biloko mosusu eza biloko ya koloba te, bomiyebi ba etamboli na bino façon botamboli. Je ne suis pas là pour ça mpona kofinga yo. Non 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 non. Naza wana mpona kofinga yo te, mais je t'explique juste yaya. Poso tozwi ma SB yeyo, Diane yeyo. Ayaya. Eza ki motema mabe ou eza jalousie? Tozwi Sila yeyo, Diane yeyo, totelemisi bango mibale. Meme mokili okolobaki ti ozofinga Sila, ofinge na kindoki, ofinge parce que oza motema mabe, ti ozotinda bato bato bafinga Sila, eza kimotema mabe. Mpo komona Sila, belonga Sila boye, mwa ataki teka elonga moto. Nayebi te bandeko bovandaka na mams, bopasaka temps mwa mingi na mams. Parce que d'abord oyo nga nayebi, Sila a déjà fi ya butu te, abimaka na butu te. Babanda banda bobanda kofinga Sila ndumba. Non, tomona trace ya kindumba epa Sila te. Nanu tomona te trace ya kindumba epa Sila, tomona te. Bofingi Sila fille ya kwiti, komona Sila boye azopesa ata image ya bato ya kwiti te. Mais soki totali patronne na bino Diane, même na kipoto azopesa image ya ba fille ya boîte, image ya ba fille ya kwiti. Tosolola pembe. Boye tosolola, tobeta mpenza lisolo yango bien. Parce que oyo bosala eza motema mabe, eza keto. Diane oza na problème na Sila te, mais otiki bato baya na chaîne na yo, basalaka, bakotela ko ba vidéo mpo na kofinga Sila. Soki ozalaki na besoin ba journaliste ya Kin, mais il fallait chercher ba journaliste baza neutre balekelo na kati ya chaîne na yo. Mais yo oza na problème na Sila te, tout le jour ba mama wana bauti bolokoko, ah tala mpenza ebi natali namoni ma eza chaîne na mwana mwasi akokana na Cindy wana akenda poto ya comédienne wana. Ah, koma azotika bato bafinga Sila ya kati ya chaîne na ye boye. Des fois ezosala pasi parce que yo Diane oyebi sacrifice ya théâtre, oyebi souffrance ya théâtre. Tu ne peux pas permis na bato baya na chaîne na yo baya dofinga mutu oyo banda mosala liboso na yo. Ba exploit oyo Sila asali Diane nanu yo sali yango na théâtre congolais te. Makambo oyo Sila créé Diane nanu yo créé te. Il fallait peut-être oyebisa bango bo défendre Bellevue lokola komi famille libota, parler de Bellevue. Kumisa Bellevue. Bolobela plus na chaîne nga ba événement ba film ya Bellevue. Nalingi peut-être mafinga ya ba artiste et comédien te parce que yo yebi musala oyo. Nalobi na bino wana début bien, nalobi na bino ndeti na pré pour na première chaîne okotiaki vidéo wana. Bango na koloba na bango te parce que la chaîne na ye efingaka Sila mikolo nyonso. Mais na ye koloba na Diane parce que Diane azali actrice lokola Sila, peu importe abimi na nsima ya Sila, peu importe Sila aza mokolo na ye, mais il faut quand même ayeba ke moninga oyo, yaya oyo, ndeko oyo, biso toyoka totala bango na télévision, bapesa biso goût ya mosala oyo yango toya. Sila so azalaka simple te, nde bofingaki arrogant, mais Sila alingaki aya na mariage na yo te Diane, mais Sila s'est permis oya mariage na yo. C'est parce que considération ezalaki, mais yo soki oza na considération envers Sila te, oza motema mabe, oza méchant. Oza méchant, oza mute, oza méchante, oza motema mabe. Borespectaka ata la personne de Sila, s'il vous plaît. Sila aza grande dame, Sila a beaucoup de responsabilités. Aza na bato ebele oyo bazorespecte ye. Ere bazomona ke bovandi na télévision, motu moko afinga ye ndumba, afinga ye boye, fi ya kwiti, fi ya masanga, fi ya boye. Bon, nde kaka mpe bafrançais bayoka bafrançais adage moko elobaka baloba na yo makambo me bakuta na yango te. Ewe wana naza calme, mais parce que soki ezalaki ke Sila azalaki ma bongo na ngai na regrette chance ka Sila yango aza bongo te. Mpo so totali vie ya Diane na vie ya Sila, vie ya bosoto depuis Kin awa eza vie ya Diane. Sila atambola bien jusqu'aujourd'hui, mais Diane, soki totali le passé na yo eza mabe makasi, tokobetela yango te parce que je ne suis pas là pour ça. Mais bongisa ndeko, bongisa. Komemana na sentiment ya bato, bato ya sécurité ya Bellevue te, parce que bakotia na baerreur ya makambo ebele ya makambo, parce que bango baza bajournaliste te. Mpo soki bazalaki bajournaliste, bangai bayebaka chaîne oyo eza ya comédienne moko boye to actrice moko boye, tokosala makambo oyo te. Vu que baza bato ya sécurité, baza wana mpona kosécurité. Même yo moko Diane, mokolo ya Kini bakosécurize yo, parce que boulot na bango eza sécurité. Ozo comprendre, ndeko na nga? Bongisa. Sila aza ennemi na yo te. Leo ti lobi kozwa Sila diable ya vie na yo te. Aza mpenza ennemi na yo te. Mams, leo ti lobi mams aya ennemi nango te. Yaya, bongisa, luka mpenza makambo ya bongisa. Bobongisa mwa mokie, bosala yango bien te, bosala yango mabe. Ngai na koloba na ngai bakuku, ngai so namoni mabe na oya mabe kaka kofinga, parce que nini, abandi video be nafingi te. Bisous.